www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3w poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Biso toyali Inter Express Business. Totindaka ba biloko na bateau pe na avion. En tout cas, epa na biso ba colis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bateau. Pona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. Toi biso na Inter Express comme ça. Inter Express à Paris. Bonsoir balandi ya poto na poto www.poto na poto oyo ekumbamaka na patron Lamine Dovo Mosakoli. Toye awa na plateau nde nalobaka kaka tosalaki émission moko boye à propos ya ba ujana na bakana sucre lelo ezo frapper na internet tomoni pe ba comédien mosusu bakomisi ba bakomisi yango bakana sucre banini tout ça eutaki idée eutaki epa na nga Zelibwi. Mais awa namoni navandi na deux confrères na nga awa namoni vraiment baa na kanda ya ko ko expliquer makambo boye bite kanda nini baza nango awa na plateau ya poto na poto bayokuta nga na palais na na palais na nga na na palais awa tosala émission na palais na nga vraiment toyamba na ndeko na biso. Bonjour ndeko. Bonjour papa Zelibri. Boni. Tara nde omoni biso. Namoni oyo na kanda. Kanda ezali. Banda banda na se ozosilika kaka osilika. Kanda ezali. Kanda ni. Tara na ozo na palais mission na palais tu na pongi kanda ezali. Ah bon? Ouais. C'est biso na kanda. Mikono pesa ndeko na nga pe mote. Te na okoma pe na yebisa biso. Nakoloba nga nazofinga nde na ye nde kofinga nga na ye kofinga. Bon ndeko na biso aye kofinga yeza azane la bouche autorisée banini tout ça ya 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 miseni. Eh papa, osa ensemble. Oh ya il y avait na biso Cheta, président na biso place aux alliés. Merci. Jésus de nuances, Wow. merci. Bonjour ndeko. Bonjour Zelibwe. Awa tomoni yo awa vraiment oyena la bouche autorisée ya Chetan Gola. Yebisa biso noni. Awa boye osala nini? Boye tosolola ndeka esengaka to ndeni? Bon, likambo ya liboso oyo nayeli vraiment awa esali nga mwa mpasi. Totali na site na biso ya poto na poto awa la Midovo, mwa mwana mwa mokie tozwaki ye na presse na biso awa ya mwasi afandi na bakote moko kuna ya bangaba epa na bango epa na bango kuta eza bien te chez bango edindaka. Ah, ndenge excuse vraiment ndenge ndeko na biso nani bina fila lobaki après la pluie c'est le bon temps mais epa na bango kuna eza mauvais temps. So mbula esili, bapepaka mai mpo de façon ke baluka moyen balala banini. Yebisa biso nani asali nini mwana yango? Mwana wana très impoli. Ah bon? Très très impoli. Aza très impoli na a manqué bino to te yanga débordé mo ba limite eh. Toluki to écarté, tolongoli na département presse. Asali mwa nayebi te, nayebi te mpenza bana yango basi vraiment, eh? Veut dire que oyo mopa mokonzi aloba e bo yango etondi ye. Mwana na mwasi très impoli, aza bien te, petite moko ya nzala, amela kutu c4. Donc nayebi te, mwana na basalisi émission na kiti moko boye ebukana, nayebi te bando yaka mpa na biso déjà mwamba bongo esalama. Ah vraiment, namonaki mpe émission yango basalaki na Eddie Murphy de la presse, Matika Songo. Matika Songo, yo nde oza kote ema ya poto na poto, hein? Yo moto opesaka biso ba idée moko ya bien. Yebisa biso nano ebandi ndenge nini akende kuna, bobebanaki? Bon, mwana wana ayaki epai na biso, ayaki asupplier biso, alelaki lelaki mwa trop. Toyambi ye lokola ndeko, aye na banzala na ye, tosisi ye mwa banzala, toyambi ye lokola ndeko, azwi mwa santé. Après quelque temps, tomoni kaka mwana wana limwe, aomi kolobaloba babiloko moko boye ya ccccc ka veut dire ka nde ezala. En tout cas naregretaki nango makasi. Nde département ya presse, babadive babibeto lobumbwa, tofandi, toyebi te, mwana il faut toécarte na département presse. Ndomoni ye, tolongoli ye, mais naoyebisa ye, j'espère ke azoyoka, akoyoka. Place akozala, place nyonso akozala, akoyoka. Omoi yo so tozwi yo, tosisa o kaka boye, tokende o kaka boye, malembe malembe. Ah vraiment, boyebi bosilisa ye, akomi mungwa to sucre otie na mai carrément, yango moko esili, mai wana ekomi sucre ou to mungwa, nayebi te. Tosisa ye omoi mungwa mwa mokie, otyango sikoyo na ebale, na fleuve. Amonana te. Veut dire ke yo moko ye apesa mpe mungwa te. Donc tosisa ye. Vraiment merci, vraiment ndeko na biso abi baosisa ye mwana oluka ye makambo, donc oluka ye makambo pika. Vraiment ndenge kaka bandeko na biso bazoloba, confrère na biso bazoloba, babi oluka ye makambo pika. Bon, awa tomoni la bouche autorisée ya la bouche autorisée ya président na biso Ferre, place azali. Merci vraiment. Yebisa biso nanu, yo mpe awa kanda na yo, yebisa biso nanu pourquoi oleki na plateau ya poto na poto mpe na ndako na nga. Oyebi, esekisi nga. Tala, Sankara, Sankara, Ferre aza moninga na yo te. Sankara, yo ozokufa na okala mingi te, olingi okufa maboko ya Ferre ata yo moko, mpo Ferre abimisi nini, babengaka yango nini oyo bapaster balobaka nini, soki babengaka yango nini oyo balobaka lobaka wana nini? Non, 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 oyo bapaster balobaka. Prophétie. Prophétie, mpo Ferre abimisi prophétie, okufa yango. Saka okomi agité. Saka, yo makela na Ferre ni? Saka, omakela Ferre ni? Alobi aleki Ferre na mbongo, aleki Ferre na mbongo, aleki Ferre na mayele. En plus amona ndenge président Ferre aya. Yebisa biso nanu, yebisa biso nanu, président Ferre ayaka ndenge nini Sakara na Wenge? Sakara, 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 air Ferre bauti na collègue na ye Wera, pa président na biso JB Mpiana na Wenge. Sakara, oyo ozalaka Sakara, air Ferre bautaki pa président JB Mpiana na collègue na ye Wera, yo ozalaka, ah. Alobi moto ayaki na Sankara na Wenge ezali Adolphe Dominguezi, andosimbela Adolphe bavalise ya bilamba banini, tout ça. Est ce que rumeur wana eza ya solo? Bongo nabia, nalobi ya yaya Sakara, Sakara, soki namoni yo ya Sakara, tala ngai, ngai oyo biloba aloba Aristote Mulopo, sala ngai demande, kosata mwasi, luka baluka ngai, boboma ngai, so boboma ngai mpo na Ferre. Ngai nayebi so boye, Sakara, so tokutani ngai na yo, kanga elongi na ngai, oyebi ngai mpe bien, ofa na bandele kutu ndako ya chambre ya salon. Yo oleki Ferre na mbongo? Saka, yo na eloko président na Wera, so naleki Ferre na mbongo. Tokende malembe, tokende malembe. Namoni oza na tension. Tension eza mabe, papa. Te, tokende malembe, tokende na malembe. Yebisa biso nanu, hein? Ferre aza leader, Sankara mpe na part na ye alobi aza leader. Donc tolongo na en dehors ya badélire oyo asalaka na Wenge. Alobi aza leader. Yebisa biso nanu Sankara orchestre na ye erepetaka wapi? Erepetaka na La Zamba Playa, orchestre Sankara. Oh, mais wana wana eza orchestre ya, ya président biso Ntione te. Sikoyo rep yango asalaka wapi kasi? Ye mpe alobi aza leader, preuve année asala ba clip na poto ba nini tout ça. Yebisa biso nanu. Ba clip asali te, wana clip baclip asali azela sikoyo nga nakota mpe studio na abeta banzembo tokopa soko baclip oyo nga na asala na kini be président ferre afuti nanga billet na aketa dubai na kesa baclip totala so baclip ayembela na wapi yango asala baclip bino bamona baclip yango sakaka aza liboma sakaka moto esalaka bien te sakaka aza liboma imagine moto apesa sani mbote ese eza sens eh, sani kopo mbote wana liboma ye alobi ye alobi asala yango bongo mpo na honneur ave na ye antone banini tout ça ye nde moto apiksona ye lelo akoma bongo sankara na bakara kitoko banini tout ça en plus akutana na, na nani joueur na biso nani Zidane akutana Zidane ndenge a asira soki a apesa apesa botina ya Zidane bise banini tout ça ndenge azwaka chèque blanche banini abi mbongo Zidane apesaki ye eleki ya mbongo ya ba président ebele na ba orchestre ya Congo alongolaki à part Wera asangisi na ba JB ba Ferre ba ndeko Fally ba nani tout ça donc ba leader nyonso abi ye Sankara aleki bango na mbongo est-ce que eza vrai na makambo azoloba mutu atanga te zoba zoba afuta na bandel chambre ya salon oh, mais alobi aza licencié licencié na université nini bien institut nini oyo omoni ke sakaka ke défense nde baninga nyonso tomoni ndeko na ngai cousin na ngai lelo auti odefendre duse esekola patronne mwasi ya mbongo azo defendre lelo merci vraiment namoni awa na plateau na biso eyindi tozokota kaka se kokota tozopasola kaka nde se kopasola nde nayebisa ye bino autrement dit donc kichakachaka lingomba zelibui pardon na kati oyo maloba te ya oui. kokompara sakaka na fere te sakaka compare na ba nga na compare te petit na biso innocent petit na biso innocent balume petit na biso innocent balume oh mais ça eh. Sankara abanda abanda move liboso ya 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 balume innocent leki sakara na totie na petit na biso innocent toye na chez biso na te innocent ka petit na biso na innocent derrière na move na biso petit na biso innocent aleki na sakara na mbongo Oh, ba téléspectateurs, l'ami Dovo, ozotala makambo ezoleka. Abi innocent aleki sakara na mbongo vraiment. Nayebi te Sankara tomonana aza na bakar ya bien. Aza na ndako dernièrement dernièrement abengisaki ngai abengisaki ngai wana nazali na site ya l'autre là abengisaki ngai nasala émission toya kosala émission apresente ngai wa ndako na ye alakisi ngai na bachaîne na ye abi bambwa na ye baliaka 3 kilo ya misuni koleka na balider mosusu na biloko baliaka na ndako yebisa biso nanu 3 kilo wana comme sinje pa fere pe balia yango te msu fere alia 1 kilo zelibui zelibui nakota nakota lettre eh, ye siko azopesa nde bambwa 3 kilo ya misuni eh, nakokota lettre eh, toke pa presse bien bientôt pardon mpona masite na bino nakotanga nkombo ya émission moko beposa wana osala mikolo Eh, pas de problème, pas de problème. Toza na plateau ya poto na poto bayebi ke oh poto na poto bayebi la bouche autorisée ya poto na poto zelibu yeyo na présentaka émission na réalisaka mpe émission banini yebisa biso toza na plateau na biso na, na encourage yo okoloba nango presse azobanda émission mo bientôt awa na molière banozwa ye ndenge alamukaka na mamu nyonso asala na journée na ndenge adeplasaka tout télé réalité banozwa yango na molière tv papa na biso papa lembalemba Papa Boboto, futur honorable, honorable papa tala kala ngai, banolakaki ngai ti lelo. Merveille Badive, merveille Badive tala kala ngai, nazolela. Mais yebisa biso nanu awa mpe toyoki ntango ozoya ozokota oloba lelo nakoboma journaliste mo boye nakopopola ye yebisa biso na journaliste yango nani azalaka na kin to azalaka na poto yebisa biso nanu ata kutu matadi ya pamba ata brasa akenda te ata gomba pamba nayebi le jour mosusu otindela ngai video eh, tokenda nde na piscine eh, na piscine wana abungaka te otikaka ye okangaka ye bon nakangaki ye lokola comme mokaba po akima te nazwa ngambu te akokima kozwa ngambu liboma tala mwana ngaba oh. mai mbula so ebeti boye inondation oh. azanga ata na ndenge abima ah bon? ye topesi yo makambo masanga zelibi félicitation merci na comprendre na, na, na deux mois pesa changer sans salaire mais pesa changer mbongo kaka ya bato bata poto bata poto Botalaka mpe bato ya tina, botina nao mbongo nao bitina tina nao te. Bato ya poto nasengi na bino, ah. Botina, tala bato ya poto, botina nao mbongo bitina tina te pardon. Petit aye pas même deux mois, pas même deux mois pamba. Petit akomi akomi danger. Yaleki Karine. Karine kaka petit na. C'est là nani nani c'est là rappelez nga suma ba journaliste yango. Oyo petit oyo susu salite wana wa za neti wana na ba Congo. Oyo nani ndeko na biso moyen ku so Grâce Mbizi. Grâce Mbizi yo yo za Mbizi zonga zonga na mai. Oza salite Grâce Mbizi. Grâce Mbizi. Oh aza salite. Aza salite. Coucher na ye. Grâce Mbisi aza salite. Kotinela nga ba photo su ya ba nzoto no na WhatsApp na ngai te. Grâce Mbisi oza salite, kotinela nga ba photo te. Oh. Nakolinga na ngai yo te Grâce Mbisi. Oh. Nakolinga yo te. Kotinela nga ba zelo mona siko mama na osala yo. Moni yo Grâce Mbisi. Grâce Mbisi. Yo te moi impolitesse na yo ya famille na bino soki ya selema soki ya bumbu. Okenda ngo kuna. Grâce excuse excuse Grâce Mbisi biso toyebeli toza ba ne grande ya Kinshasa. Toyebi Grace Mbizi te. Grace Mbizi azali congolaise ya, ya, ya Brazzaville. Nayebi te mais akipaka makambo ya ba musiciens na biso awa mpo na nini? Est-ce que ndeko na nga Karine place ozali na Russie napesi yo mbote. Est-ce que Karine vraiment akozwa temps ya kotanga kombo ya musicien lokola Roka Roka? Akoka te. Mais tomonaka Grace Mbizi azwaka temps ya kofinga ndeko na biso Ferre, ndeko na biso Fally, ndeko na biso Fabregas. Na ba ranki na Fabregas oyo te koleka awa, oyo Fabregas aseskizaki epa ve na ye Fally. Mais toyomona Grace Mbizi asalela yango video, akoma oloba n'importe quoi, akoma ofinga ndeko na biso Fally. En tout cas, ma ba téléspectateurs, bato nyonso boolanda Zelibwi, Fally aza moninga na bino te banda eloti lobi. Aza moninga na bino te banda eloti lobi. Ebele baza awa, ba palais na bango bayebi te ndenge nini bakobanda kosala so makambo nini. Mais Fally déjà na tongo ayebi ke donc na sala boye, na sala boye, na sala boye, na sala boye, na sala boye. Aza papa ya bana, akumba na groupe moi makasi. A voyagé un peu trop, aza international. Preuve année 3 trophées yango wana ba otopesa ça ye. Siko musicien bongo. Na ote kolanda émission mo boye ndeko na biso mo chroniqueur soki soki solo accord, soki solo accord, soki solo ya corps, solo ya njoto. Asalaki ndeko na biso Fally vidéo. Justice ezwaki ye. Na télé ya pa, na, na chaîne ya ndeko la, pa, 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 papa na biso Molière. Papa le malembe passe aux alliés, merci na vraiment la musala kitoko do sala Congo. Obimisa batu na poisa. Nyamakor a s'excuser, a sengi Fally pardon. A sengi Fally pardon na Molière. Mais tango babimisi ye auti prison, po auti olia vungule, hein, bakosa bino te, ba, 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 no tindele ba biloko, non. Biso tokende na visite na ba prison, tokende osala ba télé-réalité na ba prisonnier. Tomona Nyamakor azolia vungule, awela ku Damas. Babiluka makambo place oyo emoni ke ekosimba yo. So moni place wana ezosimba yo te, batikaka po bakomene ovidir. Nyamakor, soki Solacor. Pourquoi bino bozokisa ba journaliste Sony? Un journaliste a se comporter le rôle à Yondo se comporta qui? Hein? Nyamakor. Soki Solacor, Zelibu muta oloba, Zelibu image. Ngam na oloba. Falaza muninga note. Falaza muninga note. Bon, nayebi te awa toyambi ndeko na biso, excuse vraiment po na moni oza mutu affaire. Na otanga bango nyonso baza ba artiste na biso. Biso, écoute, biso ba, biso, eh, nga aza le journaliste te, naza journaliste ka ya mise moko, non. So na moni koto journaliste mo asali gaffe, nazongisi ete wana aza grand boye boye. So na moni pe koto ke, oh, porte-parole mo boye ya mise kingandi bo asali gaffe, nazongisi ete, ah, boye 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 boye. Naza journaliste ya mise moko te. Tolobelaka mise nyonso po bapesa fier na mboka na biso. Vous comprenez? Eh, bapesa fier na mboka na biso. Donc, ko toyena, toyena ndeko na biso awa, la bouche autorisée ya fe, ya Shetani Gola, ve na biso ferre. Jésus de nuance. Yebisa biso nanu, olingo loba esusu ni po yo loba no kaka. Nalobaka na lemba koloba te po na ye sheta, akosieta, ekosita petisa nga moke wana te. Likolo ya sheta na ye, akosieta. Po na ye sheta, pardon. Tolingi na biso totika Esheta azobeta world na ye. World ya Esheta toloba yango na 2014. Depart aloba abeta world na 2014. Balandaka kaka. Ebongo ebongo mais ndeko ndeko Sheta tomoni abeta pe world te. Ba alobaka mais abeta. Azobeta soki okebi te. Fona luka nayeba niveau ekomeli. Pona ti voyage kala mamba ya Sheta na ti Matadi bazwaki bazwila nga flat na Matadi ya kitoko. Napesi flat Benedict, flat Benedict na Matadi napesi yango bamote Gérard, Gérard Bailo, Gérard Bailo, félicitations nous vraiment nga na Matadi na grâce ya ya Douce Eseko la patrona, Douce Eseko la patrona, mutapesi makambo tout na ke Matadi moi ko passer ba ba journée na kuna dasali 3 jours na Matadi na hôtel Benedict. Napesi ba félicitations na Gérard Bailo, Gérard Bailo. Merci vraiment awa tozaka na plateau na biso susu tozo continuer ka émission na biso. Ndeko Jerry yo tomoni ovandi kimia boye comme si nje ba biloko ezoya kaka ezoya kaka kobomba mpe te bimisela biso na plateau toyeba nde nini ba basango ya ndeko na yo Lamine Dovo Kolosi cha poto na poto. Bon ndeko na nga Lamine Dovo rien à dire. Lamine Dovo aza mutu moko boye tokoli na ye tozala zala na ye mwa mingi. Yango omoni ke moyen okima ye eza te. Aoswana nga mpe bien. Mwa mbongo yango mpe ezoyaka nango totya yango na bapoche. Jeune moko bien asololaka bien. Soki osala mosala bien ozwa eloko na mwana wana bandeko salaire bandeko koya te parce toconfirmaki ye mpenza nanu te mais topesaki azwi kaka makambo moko boye demo eza ebele moyen demo eza ebele moyen adondo ya te donc baeskize biso poto na poto Lami Dovo nde makambo. Merci vraiment poto na poto ya Lami Dovo mosakoli balobi ya na site oyo soko zangi soko s'abonner te etali yo na ba vérité mosusu ebimaka nulle part ailleurs ba vérité mosusu awa ozwa yango place moko te mpo bato mosusu bazwa temps ya kobanga biso tobangaka na biso te tolobaka bosolo tokotelaka mpe mutu te tolobaka oyo mutu azosala. Lokola ndeko na biso Fally tomoni 3 trophées c'est bon déjà. Toyomona ndeko na biso nani oyo aza na oyo aza na États-Unis oyo nani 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 Celeo bapesi ye trophée à propos ya nzembo na bango bayemba na Ferre. Merci. Excuse, pardon, c'est la kati maloba te. Tala degré. Tala degré. Tala degré. Degré ni. Tala degré. Trophée wana nani? Na président biso Ferre. Wana wa ba azuli trophée wapi? Azuli na États-Unis. Botika biloba loba ke musique ya Ferre Gola eza internationalité. International eza nini? Nzambe ko expliquer na ndambu zeli puis te ekomi na suka ya. Te toza toza na biso international. Na namoni réalisateur apesi biso 10 minutes isusu to continuer. International eza te ke ne boyokaka international international. Innocent, petit innocent, petit biso innocent, innocent. Petit nga gaz, afai na monga sima, petit gaz afai na sima na bino ati. Kilija. Wa, ati kutu petit nga gaz. Ase international. Poso bayoko na Brazza, bayoko na Angola. Oza nani? Ese petit gaz bayoko na Paris te. Basa poto, boza poto, baya ya poto. Ese boyoka gaz na, boyoka gaz na na Paris te. Totika ignorance, totika ignorance, totika ignorance. Totika ignorance. Ye bakopesa pese trophée. Sake poto na grâce à nani? C'est l'un de nos c'est là confrère na biso pardon to na mabe. Anga kufa art. Tomoni pe ba pesi susu ndeko na biso nani Leboga Cappuccino na nzembo na ye oyo ayemba na Wenge nde ba pesi yango trophée pe kaka na États-Unis na salle moko ba place ba pesi ba Fally Cappuccino pe ba pesi trophée. Ye usko koloba nini ba trophée wana nde ekomi nango nde ya lokuta nde ya solo nde ya ko ya ko solliciter nde ya mafia ya bisa biso nani. Est-ce que ça ba trophée vraiment oyo ba trophée? Po tomoni ndeko Fally mérite yango. Ndeko Fally 3 trophées wana mérite yango ebo ba l'autre là mususu wana to éviter. Ndeko Fanny a mérité loko te po asale loko. Fally. Ndeko Fanny. Fanny aza mwana mwasi. Tantine Fanny. Aza mwana mwasi. Tantine Fanny o mérité loko te. Ba téléspectateurs bolanda ngai ndeko na biso Fally azui 3 trophées. Ndeko Fally. Tantine Fanny asali eloko te. Permettre nga na yo ba ndeko Fally. Tantine Fanny. Okoloba ndeko Fally. Tantine Fanny. Tantine, Tantine Fanny. Fanny J. Tantine Fanny, Tantine Fanny bo otanga wana nayebi tantine mo boye abandi oprésente mpe bémission kala mais alimwani kaka boye porte disparu soit disant je azonga akenda na Angola mais tantine ozobenga wana oyo ngai azobenga Fally Fally aza mobali aza mobali yo ozobenga ye tantine na ndenge nini tantine no babengaka oyo aza mwasi ye siko aza mobali okobenga ye tantine na ndenge nini Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur, il y a mboka partout vous avez Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Et ça na chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit P1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. bato ebele babengaka biso du nord au sud de l'est à ouest babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit tovandi toyebi me ah ezalaki kaka promotion mais vous savez quoi tellement toyoki clientèle et puis souci ya sepela tv eza kosepisa baclient na bango babi non tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit cette fois-ci juste pour euh, vous dire que donc le stock tozango ebele te mais eza kaka limité c'est vraiment vraiment limité ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya sepela tv bamaman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala que ça soit en lingala en français et en anglais bafilme bafilme ya banigérien ya bacongolais baafricain ya bamboka mosusu eza na kati bapapa tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati donc football 24 heures sur 24 et aussi pour les enfants bien sûr tokanisi bino mpe on a pensé à vous vous avez aussi les chaînes des enfants que ce soit en anglais et en français eza kuna na kati donc toute la famille de partout n'importe quelle génération bokosepela kuna na kati et aussi gospel évangile 24 heures sur 24 heures sur 7 bovanda mingi te bokanisa mpe mingi te mais contactez nous dès aujourd'hui dès maintenant kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye bobenga numero botindela biso bacoordonne na bino et puis biso mpe totindela bino sepela tv donc qu'est ce qu'on fait acheter sepela tv epasi ya pambe pambe pasi ya pambe mobali mobimba akokakakaka ada babada kuyu yi oh. Oh, namoni nje otango otie boye nje ozobongisa pantalon hein? obongisa pantalon obongisa pantalon mobali mobimba obongisa coupe akomaka vewe mobali mobimba akomaka vewe ovewe eza mutuka ti bamituka kala oyo eregnaka akomaka pd akomaka pd mobali oh. mobimba ah vraiment à vrai dire aza ne pdg aza pdg vraiment merveille ibadive akobela emora nani akoka kobeta concert te botina betaka concert hémorroïde biso toyebi oyo abela hémorroïde oyo moto asala atelemaka trop na mosala na ye uto avandaka ye nde moto azwa hémorroïde mais oyo oyo aza na maladi wana te hémorroïde na abela bo yo yo mwa mobali ozwaka mosala na ozwaka kaka nzoto na okende otika mpe bapretre baliako na nsima obela hémorroïde wana wana tati fani Fanny nde nani? Tantine Fanny. Fanny nde nani? Tantine Fanny. Ah, en tout cas ma Fanny. Tantine Fanny. Tantine Fanny. Aseni. Akomaka PD. Te. Ah, Tantine Fanny. Tantine Fanny. Fanny oyo andosala ba émission ya journaliste wana ya mwasi. Tantine Fanny oyo azwi manzanza bapapier ya lokuta ya kosomba parmi batrophée oyo bato bayozwa oyo afali nde moto bato baconfirma ke eza bavrai trophée mpo amérité ayoti obetela biso bakana sikre awa lelo mpe basi lelo topesi napesi chance vraiment na émission nasalaki wana bakana sikre baujana balongo oyo bakomi bakana sikre lelo toomomona yango na bandeko na biso ya bata théâtre ba briefer hein, briefer azalaki pamba liosombo ye wana asali bakana sucre banini tout ça merci na idée ya zelibui zelibui toujours continue kaka boye merci yebisa biso nanu papa fani wana fani ngai nayebi mwa mwasi mo boye na ndo réalise mpe mission na ye fani aza mwana mwasi akenda, akenda angola siko fani oyo ozobenga wana kaka ya mwana mwasi wana to ndeni tanti ya tantine fani oyo atozwa batrophée misato koto booloba wana bapapier lokuta diplôme ya lokuta atangeli classe te bakepesa diplôme acorrompre baprofesseur afuti baminerval na ye normal na baekole moko boye oyo ya bongo bongo kaka ameritaki yango amerite amerite batrophée wana Amérité te. Amérité te nde. Na bomba yango ndenge wana mama ya chemise opesa papa Lutumba. Nzembo Ferre. Papa Lutumba azwaka temps na palais na ye, afandi, ayoki président Ferre Gola. Papa Lutumba poète, papa Lutumba azwaka temps na ye. Papa Lutumba akoma nzembo, apesa Ferre Gola ayemba. Bato mosusu, papa Lutumba asala yango te. Babebe nzembo, babebe asali eloko te, abandela abandela asia sikoyo, amona sikoyo véritable award oyo. Awa mpe balobi Matadie moto anolatisa ndeko président ya biso Ferre. Matadie moto anolatisa ye na bablouson. Matadie mpe alongwe. Balobi Ferre mikolo azofute na mama bilamba. Yebisa biso nano, vérité yango wana to eza vérité te? Ah, napesi Igor Lubasa, Igor Lubasa mbote, fils ya Metiola, fils ya Metiola, Merveille Badive, Nzamba Charmant na super. Napesi bango bambote. Jani Pacha, Matadien, Matadien, ah ya ya tika kama toshinzaka lisolo ma. Tosola. Te, tochange. Tozosolola. Tatina bino botunaka ye mama. Tozosolola. Dernièrement to nauta ozala na ndeko na biso Matadien, autaki Dubai, auti osala baclip na ye, ayaki, alobi en tout cas ma banda na longwa kuna kolatisa mutu wana, en tout cas ma donc carrément koto wana mabesa mutu wana makota biema ekota trop ekota. Yebisa biso nanu, yebisa biso nanu, Ferre, tolandi mpe ndeko Sankara alobaki ndeko na biso Ferre soki arépété na rep na ye na inde 3 mpo abima, abima molai nde moko na baministère na ye alataka sandale moko ya mobondo. Yebisa biso nanu, est ce que Sankara azwa temps ya koya na inde 3 atala nde Ferre arépétaka to ndenge nini? Mpo mai eningana na pamba te. So omoni mai eningani, seke babwaki libanga ou tombisa asali geste na mai. Tomoni sikoyo mai eningani. Yebisa biso, mai eningani pourquoi? Sakara aza liboma, Sakara aza moto. Moto aza liboma, toyebi ka alia na fulu, alia na fulu, afingaka bato babêtise, mais oyo ye azoloba ezali normal. Yebisa biso, eza mpo na ngai naomona yango eza normal, parce que nayoka yango mpe, nayoka mpe barumeur wana ke Ferre alataka mobondo. Omona te? Mais namona nanga te, mais nayoka, nayoka. Ntango balobi eloko mo boye, oyoki yango epa oyo, oyoki yango epa oyo, oyoki yango epa oyo, seke eza confirmé, mpo bango nyonso wana bakozala idée moko te, babimisa eloko moko kaka ya mutu boye, seke eza confirmé. Yebisa biso nanu vraiment, président alataka basandale wana mpo na nini? Président ataka basandale ya mobondo, sandale ya Gucci. Président tobwaka awa na Mwanda awa, bati okende Mwanda, sandale ya Gucci. Ya mobondo ti. Te, bo basandale oyo, sandale oyo napesa wa makambo le padre. Soki alataki yango ya Gucci nango, bachinois bapirate yango, bimi oyo. Siko sandale ya mobondo elaka boye, sandale ya mobondo. Ese Ferre aza na tana alata na mobondo na vie na ye ya patron bongo, e patron, boss de boss. Balobi jour asalaki sport ya Africell oyo ya na nzembo ne oyo nakoya kosede vinanga nakufa na pimbwa neti, mais sandale wana alataki wana eza mobondo, eza lokwa donc eza ma 4 couches na se mpo amata. Sandale wana soki bakabeli ozeli bwi, eh? Osomba lupangu, osomi na voiture, namoni mpe voiture na danger, osomi mpe na voiture, sandale kaka wana. Oh, ah bon? Nayebi mambo ya vrai. Sandale wana oyo wana bakomplika mutu oyo akendaka kosomela presse sandale wana na ve nanga mobe junior. Mais namona yango mpe bima na baballon. Non, non, ebima na ballon. Oui. Mais eloko tu ostar alati, faut bapirate yango kaka. Te, ya ballon ezala ya original. Ya ballon. Pirate ezala bachinois. Est-ce ndimi ma Ferre nde aza na Ferre akota eloko ya pirate? Président Ferre kola patron, un patron, moto ala motuka 100 000 $. Nayebi bamusicien mosusu balatala bango biloko ya pirate, vu aza musicien ayebani, moyeba teke eza pirate. Non, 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 Ferre aza patron zelibwi. Ferre akabelaka bamusicien, akabelaka bato bavalise ya bilamba. Ferre akabelaka biso bavalise ya bilamba mpe tisanga yaka yaka lobi na parlin, ozwi valise ya bilamba, moto abongo oyo zelibwi. Akabaka valise ya bilamba? Ferre akabaka bavalise ya bilamba. Bongo siko Matadie nde nani olata? Na bien, Matadie moto ya mboka. Matadie oza moto ya mboka. Yo Matadie, yo yo maison mère kutu babengani yo, boyemba te. Ferre aye azwi yo, onoyeba na mbangu moko likolo ya Matadie, yo boyemba yo. Parmi bachœur nyonso ya babiloko ya Ferre, toyoka trop ngonga mwa Matadien aye boyemba te ndeni. Eh, adomina bamingongo ebele. Papa. Vraiment ekutu ya ndeko na ya président biso Ferre. Ah, eh, eh, papa tika. Tolandaka mpe miziki, tokendaka mpe baboîte, toyokaka ke wana Matadien. Wana nani? Wana nani? Matadien. Bo ba Igor Lubasa, bajani Pasha, bafils oyo ya Metiola, otie bango wapi? Lubasa aza moto asima. Ve na nga rise. Lubasa aza moto asima. Ve na nga Lubasa aza moto asima na ndeni? Aza moto asima, moto abeta nini? Kera osentrope wana mayo bamaka. Bon, awa Lubasa, Lubasa, nga nayebi ye, nga nayebi ye abetaka guitare. Aza moto asima abetaka guitare. Yo soki ozoyesanga ke ayembaka, yebisa biso nani. Lubasa est bon, est bon artiste. Faut kobeta lindanda. Ata président Ferre Gola beta lindanda. Lubasa tovanda na ne na lemba, nayebi ye bien. Wa un grand chanteur, grand chanteur Igor Lubasa abetaka guitare na palin. Soka na palin, soka zo po ye musani koyemba, ya yembaka na ye. Tia zelaka bato ya guitare bayaka bayaka eza ba retard yango tema ya star artiste abotama na makambo na nzoto yango na abetaka. Kuna pa président Ferre Gola uniquement ayembaka Igor Lubasa. Lokota na bolingo eza etile epai ya bamure mpona kosere Bon, fandi. tosala elo mobile wa tirage toye na ndeko na biso Fally, tolongolaki fanatique. Nakomoli ofumone na susi. Kata, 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 kata na. Aya, tosala tirage ya bagénérique ya bamusicien. Tomoni ndeko na biso Fally abinisi biso e mwani. Tomoni mpe de padre abinisi, mais bana Congo baza ma desi na générique na ye ebeti mpenza te. Yebisa biso nano ndenge bozangi kaka Bercy, ndenge Bercy akei, akei na générique nyonso ya Wenge, ya Move to ndenge nini? Yebisa biso nano. Papa Zelibui, ata yo moko fe ma nani komo na moto ango nani? Bercy mwana. Nani? Bercy. Mwana ntango moto azobenga nao mwana, aza mwana. Blaise akimisi akoka chaleur te, aza so na makambo te. Tozwa da makambo na biso, topesaka no bacri. Biso topesa bacri, bafanatike na kati ya rep topesa ye bacri. Oh, ye ne ye moto abi aza na machine na bacri, opesi bacri. Machine na bacri ya nini? Alalala, alalala, machine na bacri. Ntango azalaki epa na bino, bowanda kondima ye. Tondimi. Mais ce ntango Tondimi. asali mwa chemin na yaki epa ndeko na biso Héritier Gogan, merci na yo vraiment. Namoni ozoyede bapauvre ebele oyo baosala babuzoba na tele, ozobimisaka bango, ozoyede bango. Merci Gogan, merci. Bacri oyo biso tonosepela yango pa na biso, bacri oyo biso mo topesa ye. Tala bavocal oyo asala na orchestre na biso, tala na bavocal oyo asala na kota kenda kolekaleka na baorchestre wana, kota kenda kenda wana. Tala sikoyo différence ya ba tokoba neti banini ya baparole ya maloba ye ba ya ba nini ya. Wabi na latine wata eza tombe na générique mpo ambulance aza wana, Bercy aza wana, donc nayebi ke baplata mpe baza wana, bakangi vraiment. Donc générique cette fois-ci so wata bwaki ezalama na ezala na actualité po parce que azwi baguerrier ebele par rapport à bagénérique mosusu oyo tozoyoka yoka. Baguerrier ebele baleki Blaise te, baleki tanti Rite, Rite Nzele, baleki Rite te. Riti Nzele aza mwasi. Ndenge bamise bamataka bamonte na bango ya Riti akoka te. Aza mwasi, aza mwasi. Preuve ane babeta concert na Atlantique na Lwanda, babwakaka ye na ndeko ne Blaise bazala te. Amona nde babwaka, amona Rite ndenge abwaka. Mais Blaise créateur awa to na otaya kobenga nani, patron na biso nani, ovwama Didier Lacoste alobi abengana Blaise créateur mpo ayebi kobwaka te. Bino sikoyo vike bozala na bino bilokota lokota, boza ramasete bolokoti. Yebisa biso nani bolokota mpe ti boyolokota na animateur mwa liboma. Lacoste mosusu ye wana mpe oza na eloko te. Mwana bato azosala mosala na ye malamu banda longo. Lacoste aye eloko te. Aza na eloko te. Ana mouvement monene, asombela bato bakar. Asomela neti nani ka oyo? Parfait d'hiver. Parfait d'hiver aza eloko te. Parfait d'hiver ata mwana keti aluwa parfait d'hiver oyo alingo wana wana matama wana. Te, parfait d'hiver, parfait d'hiver. Kasi eza chef d'orchestre. Chef d'orchestre Lacoste, Lacoste aza orchestre mpe nayebi bamisele babeti banzembo esali te. Mais abetaka baconcert na température awa na bana biso température. Wana parfait d'hiver yango. Lacoste. Tala ta degré, ta degré Lacoste na température ta masse. Pesi yanga Innocent abeta te, pesi yanga Gezo abeta te. Ta niveau eza niveau, niveau eza niveau. Abetaka mpe baconcert libanda. Kote nini? Neti wapi? Na Kafufu awa na bafrontière na Balufu. Autaki kobeta dernièrement na Matadi. Nga ti Matadi nayebi so naye tosala 3 jours na Matadi. Nga bayambi nga okona bayamba baleader mosusu nga na Matadi. E wana etombai ntango yo ye wana nde ve Lacoste asisaki ba nini ba comment appelle ça, ba tourne na ye ndenge ayo kozonga mpo ye okei. Ntango ye azongi ake su poto, yo otikali kaka na Matadi. Omona teke bosala elo te. Donc Ferre afaire voyage ya bino kaka na Bamatadi, bakisantu bani. Jour ni omona ata, jour ni omona ata Lubumbashi, omata avion. Yaya, Tokenda ba Lubumbashi, tokenda ba place ebele ebele ebele. Mais porte parole à la coste ya matara avion. Nga naza porte parole ya Ferre te. Nga naza biloba loba nde ya Ferre. Nga naza porte parole. Pa porte parole ya classe na biso baza ba ba ba, ba garçon plaisir. Hein? Garçon plaisir porte parole na biso yo. Bon vraiment tozui yo pe temps ebele vraiment toza pe na ndeko na biso mupanzi Jerry Djarba. Balobi mobali oyo abimisa ye kana sucre ye bato toyamba ye bona émission ye na ndeko na nga Robert Robert Basembe. Donc bango nde babimisa idée ya canne à sucre. Yebisa biso nanu ndeko Jerry, awa tobimisaki eloko na biso ba canne à sucre. Bato mosusu bayebaki yango te. Ntango bayotala yango na internet, te ezeli basali émission moko boye, alongoli ba alongoli ba ujana, bakomi ba canne à sucre. Yebisa biso nanu bato oyo bazwi temps ya kosala ba gag na bango ya ba canne à sucre. Yebisa ole basenga merci na biso mais bakesala makambo na ndenge na bango. Yebisa biso non tobimisaka to tobimisaka te. Po so tobimisa boyiba. Merci. J'ai apprécié. Banda lelo, Jires Nzondo ayebisa nga Jerry Djarba banda lelo kombo na yo ekomi je suis. Je suis. Ah, je suis Djarba. Je suis Djarba. Bolanda ye wana. Tantine mami napesi yo imbamba donc na napesi yo mbote place ozali na Paris yebisa biso nanu monsieur je suis hein Jerry je suis yebisa biso nanu kana sucre bakana sucre nde bapeti babimi bakomi balongoi baujana bakomi bakana sucre message nini okopesa na bato? En tout cas esala nga bien. Pourquoi babomo obenga nga je suis? Pourquoi? Po nyonso na oloba esalama. Ah bon? Nayebisa bino na mission oyo tosalaki le dernièrement ba mois passé, nayebisa bino eza mopepe ekosila. Omoni nde mopepe ya ujana esili, toye na kana sika, eza mambo etali oyo akoka te akimi, opoli olongwe. Voilà, opolo longwe ba téléspectateurs na biso toza kokima mbangu na ngonga tomoni ndeko na biso réalisateur tala nga mona vandi na plateau mais natiki ndeko na nga mosu réalisateur a réaliser émission nga nasimbi micro na plateau nayebisa bino na poto na poto nabanda ko présenter émission mpe nando bimisa ba news ya bato mpe nando réaliser ba émission ya bato oyo bando sala ba succès. Preuve année tote osala émission momo na mani ya malika nde alobaki ke azeli biyo akokangisa mpe ba l'autre là batanga basalira kombo na nga na makambo ku nga nayebi te mais place bazali napesi bango nyonso kaka bambote bakontinue kaka na otonga baotonga nga nga na okeye likolo. Merci Jerry Djarba, un mot na émission na biso oyo mwa ba salutation na bato baolanda o. Bon, nasali napesi bato nyonso oyo balingaka nga mbote. Bebe Tolobumbwa, Robert Lobumbwa. Bebe Tolobumbwa, merci vraiment. Moi na poto ya solo ya tongo donc ya ya 2019 hein. 2019. Omona Paris ndenge pela na décembre. Merci non vraiment place ozali. Merci. To continue na biso. Bebe Tolobumbwa, Robert Lobumbwa, Sarah Lobumbwa, Yvette Lobumbwa. Donc famille Lobumbwa nyonso veut dire que napesi bino mbote Jires Nzondo. Nga pe na saluer bino. Jires Nzondo. Donc batu balingaka nga napesi Koffi Loueto place aza na France mbote na Paris précisément na Paris hein. Pour na Paris pas tout le monde na Paris. Ba nyonso tout balingaka nga en tout cas napesi bango mbote. Na leli. Merci vraiment ah, tovandi tu na la tovandi na la bouche ya nani président biso Ferré. Apesa mwa salutation na ye soki ye mpe asalaka système ya Sankara nde asalaka soki apesa banjungu awera bambote alongwama na kiti ya plateau avandi na se aomosalue banjungu balutu bafushete banini yo soki okosalue bamobondo Ferré alataka to ndeni. Nga na otanga nga na otanga na bien éduqué Sankara aza liboma bapesaka yo pesa omona la pesa bapesi da nzungu mbote ya sala yango. Aza liboma mutu ne fonctionner bien te. Liboma toyebi mutu alia na fulu. Ali aza liboma, aza liboma. Bato oyo babaki batakisi baliaka ba nia nde ye azali. Koto aliaka ba fulu omona te. Oh, ya alia pe na fulu. Aza liboma. Aza liboma. Aza liboma, zelibwi. Ba téléspectateurs bozoka. Babi Sankara aza ne liboma. Bato nyonso oyo Sankara fingaka bo à partir lelo bolanda ye te po parce que ba considérer comme fou. Donc alia ne pe na fulu ba nini tout ça. Yebisa biso continuer na ba salutation na yo. Wa na pesa. Nakoloba ata un mot te mpo na président Ferre Gola. Pas de problème, toza na plateau, bapesi biso sous 3 minutes. Papa, ndako tolia su bien te. Sa yo nayebi koza bacharge ebele. Sa yo tofifa te. Nati Matadi bayambi nga bien na grâce na yo. Mais Sankara akosala babiloko ya bongo te, bandolo ba papa tolia te. Mais oh, toliaka, toliaka, mais tolia bien te na sens que presse mikolo aza surcharge na makambo ebele ebele ebele. Na sens que nini, tata komona mo émission mwa code ye 5000 dollars eza ebele po apesaka nga 5000 dollars, nakosala yango 3 mois. 5000 dollars petit, sala 3 mois, nayebisaka nga 3 mois nafuti palin, bapetit classe, nga mo classe mpo na otanga. Yo bapesi yo 5000 dollars, mais toyani nani sola corps wana alobi o président ya biso Gogan adépassé 5000 dollars mpo abimise na kumba. Yebisa biso nanu, yo 5000 dollars président Ferre azopesa yo mpo tia baprovision, mais ye baobimise na kumba. Donc to so tosali, so tosali balance comme si nani Wata mpe akoleka Ferre mpe na mbongo. Napesi Gogan mbote koto azali wa petit Aisheta, koluka polémique te. E toloba te. Koluka polémique te, wa petit Aisheta, wana petit Aisheta. Baquestion eza yanga. Wawa. Nga alobi, est ce que Ferre nani ndeko, ndeko Wata aleki mpe mosusu Ferre po deux reprises yango déjà abimisi Bercy na prison? Bercy eliaki écoute 10 000 dollars, ayobimisa zoba wana bifingafinga wana, zoba corps so zoba corps so zoba corps. Bon, yebisa biso nanu, c'est que Wata aza mwa likolo vika babengaki porte-monnaie magique yango mpe toomona Wata asala makambo na ye, eza ya solo? Jamais. Héritier akoleka Ferre na mbongo te. Héritier akoleka Ferre na mbongo te. Bato kutu oyo kutu baza likolo kutu baleki Ferre na mbongo te. Ferre abandi mama mbongo. Likolo nati banani? Ferre abandi. Totanga nani? Kasi babino oyo. Totanga nani? Totanga, totanga nani? Banda ata moto ya liboso, tanga moto ya liboso. Wera, Wera, président Wera son, président Wera son. Ferre aleki Wera na mbongo? Bo Wera aleki Ferre na mbongo. Eh. Oh, bana la zamba zamba, bana la samba, bana la samba, vraiment bana la samba, bolanda makambo vraiment. Babi Ferre aleki Wera na mbongo, nayebi te mpo kaka aza la bouche ya Ferre azoloba makambo wana to ndenge nini? Bapreuve ezali bova bova, belle cité, belle cité. Oh, mais balobi babi palais ya Ferre na Bova wana avanda na balocataire, ya vandi na se, balocataire bavandi likolo. Est ce que un leader akovanda na balocataire? Vraiment, bandeko na nga mo batindi nga testo, babi na tuna yo pourquoi Ferre avandaka na balocataire na Bova. Soki pa président Ferre bakoki pas même ta ata 10, bakoki te. Apana bavacance, so bana bati vacance na poto, bakoma ata mo ba 15. Pas président na parle na ye na mitio na Bova, bakoki pas même ta ata 10 oyo apamba oyo na ndako na Bova. Ndako wana bomona kitoko wana, belle cité papa tongela biso. Mais bakokoka 15 na balocataire, bakozala 15 na balocataire? Ferre aza ya 5, balocataire baa 10, 15. Nalobi bamapango ebele Ferre azango na Bandale, bamapango ebele oyo kutu so alaki pongi. Akende olala na baflat. Oyo nga akende olala na mapango ebele na Bandale. Akende olala na baflat. Nakelala na baflat. Ferre. Na ndako kitoko nakelala na flat. Flat nini? Flat nini oyo eleki ndako nini na kitoko po amfi akelala? Atya balocataire likolo. Ferre aketia balocataire. Preuve ane tosalaka émission moko boye, place na ndo osala ya Noli Tambo le Sage, place Noli oza, napesi yo mbote. Kokabwana eza rancune te, tokabwana mpe na ndenge mabe te, tokabwana kaka ke nde tobanda ose comprendre te, mais on est ensemble. Oza ve na nga banini, tout ça. Yebisa biso, tomonaki mpe ntango tozosala émission, tomona balocataire mosusu bauta likolo baokita. Jamais. Ya solo? Wana soki bato bakende basala bamisala ya chrétien, mpo otalaka chambre bato bazalaka te, chambre bato bazalaka te, chambre bato bazalaka te. Bana na mikili bakebongisa. Mais bana mpe bazalaki wana. Na kini na bana bakoki pa même ta 5, bana bakoza ba 3. Balocataire baza 10. Balocataire baza te, zelibui ese nelimi pa Ferre. Balocataire yo kutu apana kutu balocataire baza te, bo pa Ferre. Bon, awa epa na ngai balocataire baza te mpo parce que eza parcelle na ngai te, nga mpe naofutela, nga naofutela. Mais sikoyo oyo Ferre aosala. Zelibui bafute combien? Bafuta Ferre combien? Bapanga eza kuna Bandale. Un mot, un mot, un mot mpo namoni da réalisateur a signalé déjà tokomi na suka. Napesaka bamote, napesi Merveille Badive Nzama Charmant na super mote, Priska, Priska Seya, mama Palin, mama Palin, Priska Seya, bébé Pregavi, bébé Clarissa, bébé Bourgeois, bamote ebele. Masalanga Charles Brown na Paris. Merci, merci vraiment, merci. Merci Nabino, Balandi Zeliboué, Héros Bouzoba. Oh, yanga Héros Héros Bouzoba. Héros Bouzoba, tous les jours, tout ça, la rama va délire na plateau, na biso, banine, tout ça. Merci vraiment, la mbote nangai. Donc, na bébé nanga Jansi, hein. Moi, na yene makambo. Toye na lami dovo mosakoli. Papa Lamine, batela ba malamu na mama Flossi la belle et belle. Motema ya Lami Dovo, babi place bosalaki mariage bopesa ba parisien nyonso devoir. Salle wana n'importe quel te ako bando louango. Les portes mututa ako bando louer salle wana pour bando sa mariage. Mais to moni mariage na yo epesaki. Vraiment merci vraiment la mariage na yo solaki na internet ba pe bakamwa ki ke Lamine makambo. Merci vraiment ndenge tosala mosala na biso kaka kitoko, tosala mosala kitoko oyo tomona akofinga, tokolanda, tokolobela ye, tokotiela ye pe micro. Pourquoi? Merci na bino, tokutani à la prochaine. Ciao. Mais yeba na mwa mwasi mobo aza salité. Mwa mwasi mo aza salité. Mwa mwasi mo aza salité. Soki soit disant grâce mbizi. Soki mbisi mbisi. Aza Brazzavilloise ya ya Brazza. Ake tonga mak ake sala makambo ba roka roka kuna. Karim Bokonjo akozwa tante abanda kofi abanda kolobela roka roka. Mais landa ba ba, ba misa ba roka roka. Lokwa jeune ayembaka tina nini biso bato. Soki bokufeli moto lingaka. Musicien ya Brazzaville ye wana okolandela makambo na ye, okokoma attaché de presse na ye. Noki awa ndolanda makambo na biso ya ba Fally, ya ba Ferre, ya ba Fabregas, ya ba Wera, ba nini tout ça. Topesi yo bonne chance, topesi yo mal chance na vie na mobimba. Soki makambo nyonso wana osala ebanda osimba te. À la prochaine. Ciao. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, c'est-à-dire que toi na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto, na poto. Kembo, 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama, alege mboyo lele. Tobinelaka nkolo na Hosanna, kembo, alege mboyo lele. Poto na poto na Hosanna, kembo, alege mboyo lele.